Tango koki Hotele manankembo Hotele manankembo Tamba makomi. Bonjour à tous, bienvenue dans votre émission Oyo bolingaka kolanda mingi mosala nzambe prophète Ngoyi wa Ngoyi vraiment eza temps oyo moment oyo prophète Ngoyi wa Ngoyi alikaka tamu nyonso na télévision pona komemela bino message vraiment na part ya nzambe eza moment oyo batu nyonso bovandaka débat ba poste télévision na bino pona kolanda mosala na nzambe prophète Ngoyi wa Ngoyi. Alors lelo ngai votre humble servante Pierrette Bachimbe PHB ndenge bo messala ko benganga maman Pierrette na ye lelo lisusu na ngomba ya kimwenza mission na ye na ngomba kimwenza mission. Pourquoi? Parce que ezalaki na 10 jours ya prière, 10 jours ya guérison miracle. Awa na ngomba ya kimwenza mission kandi na yebisaka bino ke ngomba nde makambo ngomba nde solution. En tout cas solution ezali batu bayaki na koma babiki bayaki na ba problème babiki na 10 jours oyo et pas ya prophète Ngoyi wa Ngoyi. Alors lelo eza vraiment suka ya milulu oyo esili lelo mais tokokai kotika milulu oyo eleka kaka bongote nde ya boto yaki lelo komona prophète Ngoyi wa Ngoyi nazanga mokote tozana conscient na ngai azali awa azape journaliste lokola ngai madame Yvette Malaika. Madame Yvette Malaika, yepe azali journaliste, azananga awa plateau le leza chaud. Toza le na prophète Ngoyi wa Ngoyi. Ah, boyebi kezala kaka utaomba maombi. Non, lelo eza ba question réponse. Lelo ako expliquer biso qu'est-ce qui se passe na monde ya basali ya Nzambe. Makamsusu to sala ka sans le savoir. Tozo sala peut-être par exigence ya basala Nzambe, soki o salité, soki o lobité, soki o pesité. Maintenant lelo prophète Ngoyi wa Ngoyi ako expliquer biso qu'est-ce qu'il faut faire na musala ya Nzambe pour tozala en ordre na Nzambe. Directement bonjour Madame Yvette. Bonjour Madame Pierrette. Vraiment merci beaucoup tous ensemble là on a évité peuple Zolanda yo population sur va vendre la télévision na bango. Merci. To sepeli ko zalana bino ensemble nande kunanga Pierrette ndenga uti ko yebisa bino to sepeli pe ko zala ensemble na mosali ya Nzambe ya munene ya mboka na biso prophète Marcel Ngoyi wa Ngoyi. Bolandaki ndenge maman Pierrette a uti ko expliquer bino que to zalaki na milulu ya 10 jours esili siko to koti na makambo ya sika. Pour votre information lelo ndenge maman Pierrette a uti ko loba tozo tuna na mituna papa azo éclairer peuple de Dieu pour bayeba au juste ezani. Na bandi la question ya liboso na pesina bonjour et pas papa Marcel Ngoyi. Bonjour. Pasteur prophète Marcel Ngoyi wa Ngoyi, est-ce que lelo tokoki koyeba qu'est-ce que une action de grâce okoki kolimbolela bana na Nzambe action de grâce ezani bayeba. Merci beaucoup. Tango tozolo banano mbote na libota ya Nzambe mbote bisika ozali Nzambe na biso alongisa yo kaka ndenge olandi Madame Pierrette auti koyebisa yo keto lelo toza na clôture lelo eza le 15 même matatoli oyo ezole kasi koyo na émission yo ezali matatoli oyo ezali ya 15 jours mbote na ndeko place olanda kabiso lelo yo nayebi ke ba mama journaliste ba yepona mituna première eloko action de grâce. Action de grâce ezali après kolonga bitumba. Donc ezali reconnaissance. Il y a ozalaki kobota te mukoloboti okei kotonda Nzambe na offrande oyo bapesi kombo action de grâce. Action de grâce ezali donc tendo ya shukurani na ba oyo balobaka Swahili tendo ya shukurani donc acte ya reconnaissance oyo ezalaka très important na ndeko nyonso place ozali ata osalaki démarche moko boye ezalaki makasi
ezalaki makasi tango osali démarche wana esimbi bazongisaka acte ya reconnaissance epai ya nzambe en tout cas naye kotonda nzambe nazalaki na malade esili naye kotonda nzambe donc action de grâce ezali après la victoire nde muntu akendaka kotonda nzambe ke naye kotonda nzambe ndenge lelo tokolanda batémoignage ya après milulu ya 10 jours tolali na ndako ya nzambe na ngomba awa ya Kimwenza mission na 10 jours oyo lelo eza bato babiki ebele bakambo ya makasi ndenge tozomona ndeko na biso oyo ayaki na eta ya koma bamemi ye na mokongo na libota presque 8 personnes bayaki na ye otali ke bayaki pokwa otali ka oyo soki balobi meme bamema ye lisusu na mokongo bazonga pema ya muntu oyo ekosila tokotaki mabondeli na mabondeli wana muntu akomi na niveau ya kolongwa na koma sikoyo azoloba ozolanda ye kala te donc koloba ndenge abandi koloba sikoyo nde ekomi ngonga ya action de grâce tango muntu azobela apesaka action de grâce te action de grâce ezali après victoire. C'est un peu cela, Madame Yvette. Merci beaucoup. Na bandi boyoki explication au musala nzambe auti kopesa bino. Toleki na question ami balé, est-ce que pasteur prophète Marcel Lubango okoki kolimbolela bana nzambe définition siko ya vœu ezani? Vœu ezali simple. Vœu ezali mbeka na lingala. Ezali na nombre chapitre 30. Ce qui otangi même na verset 4, nombre chapitre 30, verset 4, Bible lobi, lorsqu'une femme pendant sa jeunesse est dans la maison de son père, fera un vœu à l'Éternel et se liera par un engagement. Ce qui ocueille na Ecclésiaste, chapitre 5, verset 3, Bible lobby, lorsque tu as fait un vœu à Dieu, ne tarde pas à l'accomplir. Bave ezali midele belé. Toujours par exemple le vœu ya Anna. Alobi soki yo nzambe. Oyoki ngai, olongoli ngai humiliation ya kozanga kobota. Opesi ngai mwana mobali. Mwana wana nakoya kobonza ye na ndako ya nzambe. Wana ezali vœu ya koloba Seigneur, soki opesi ngai nakoya kobonza mwana wana na ndako na yo. Likambo ya Ana po abota Samuel. Na banzi oyebi yango vœu ya Ana. Tokei na vœu mususu. Par exemple, vœu oyo balobi awa tango elinge mwasi aza na ndako na bango. Lié ya ndako, zali na famille. Ozomuna ke mabala ba engagement ya libala ezo simba te. Ozomuna ke tango nyonso ozozwa libala ezo tepa Bible lobi nini elenge mwasi wana akosala mbeka. Akosala vœu d'accomplissement. Vœu ezali eloko eutaka na mtema ya muntu. Olobi na bonzeli nzambe oyo semence oyo ezali puna mbeka na ngai ke nzambe abundela ngai par rapport a makambo nazomona na ndako na ngai. Nzambe nasali vœu oyo nasali vœu nakoki kopesa exemple. Par exemple na moment oyo tozalaki kotonga permanence na banzi na émission euti kosila sikoyo émission bozomona mama oyo atelemi na bébé azo témoigner na bébé oyo asali 11 ans sans kobota mama Mimi oyo autaka kinkole ve na ye ezali tango to bandai kotonga permanence landa yango malamu madame papa place ozali aumeli sans kobota ye komunganga tango tozo tonga permanence to bengi appel ya koloba tozana posa to somba tole pona bazipa permanence oyo permanence ko bato bazola la kuna. Donc mama wana asombaka batole alobi ngai nazo somba 10 tole
ditolo na sombeli nzambe ezali ditole ya koloba nzambe apesa ngai mabota ezali teke asombi miracle non eza kosomba miracle te ezali mbeka Bible elobi na chapitre 30 nombre 30 verset 11 lorsqu'une femme dans la maison de son mari fera des vœux ou se liera par un engagement. Donc, ye azana ndako ya libala atali ke na bota kate a se lier na engagement mokobo ya lobi Seigneur. Ndenge na bondeli mingi na zo bota te na salimbeka na sombeli nzambe ditolo oyo. Oyo ditolo na sombeli nzambe ezali offrande volontaire te. Ezali ditolo ya koloba nzambe abundela nga na bota. Alors basali lié prière to sali prière oyo ezali ko concerner appel ya koloba na bota wana ezala ki ve ya abota lelo bomonaka oyo émission esili lelo ezali mama oyo auta kinkola za na bébé après 11 ans ezali mbeka ya accomplissement ezali mbeka ya koloba Seigneur na bonzi. Ce n'est pas dire que bakopesa yo facture ya koloba non somba kaka ditol somba kaka boye pona nzamba asalela yo non e utaka na mtema bitumba na ngai oyo na bonzeli na saleli nzambe mbeka ndenge lelo oyo tozali na problème ya mnene oyo depuis nazawa na zamba ça fait 8 ans jour pour jour naza awa na ngomba oyo zamba pesa kabiso église ezalaki na yolo na rond-point ezo na avenue Lukamawa oui nde place église ezalaki ya mnene na banzi ba oyo bayebi ezaki Kinshasa na tango nzamba alobi ke bokende na ngomba kende ofongola somba zamba okende na ngomba. Mais comment muntu akubanda kulanda ngai na zamba parce que ezali muntu nyonso to akoki koya na ngomba. Il fallait que tout ça la prière wana minzambe ala kaka biso alobi au moment opportun il faut bozala na chaîne ya Matea donc chaîne ya télévision chaîne wana kozala chaîne kaka ya kusala nini ya Yesu eza chaîne teke bokosangisa na makambo mosusu chaîne wana muntu nyonso soki alandio ti uko akomana kuna na zamba nganzambe nakopikisa ye nganzambe nakokangola ye nganzambe nakotala nano distance azali alors topozaka vœu d'accomplissement koloba Seigneur église yango oyo lobi tokanga église na yolo tokende zamba mais vœu oyo ezali ya koloba soki tokomi na zamba tozanga te côté ya yo parce que relais ya awa na kuna ndeko nyonso azali ezali télévision zomo nde oyo ezali kosala ndenge tozoloba oyo tokoti na ndako na yo pe opesi biso ngonga olanda biso nzamba asalela yo ve wana ezali ve tosalaka ya koloba Seigneur accomplir enfin que tozala na carence te ya côté ya liloba ya nzambe tosali ve d'accomplissement. Ça fait 8 ans oyo jour pour jour tofutelaka na horizon 33 bamususu bayebi ke chaque 6 heures ezali prophète alekaka ngoi wangoi chaque 17 heures na chaque 23 heures chaque jour tofutelaka lelo oyo nzambe alobi nono il faut moko na moko oyo azali na bitumba akota na cotisation ya koloba na salive oyo ya koloba chaîne bazofungola wana zambe mona ngai parce que ezali chaîne oyo ekoyamba basali ya nzambe kaka misala ya nzambe kaka donc ve wana nde ve oyo ozomona soki tozali awa ezali na ba ve esalama ve ezali rendez-vous privé sacré ya muntu na nzambe devant makambo azana yango. Merci madame. Ok, merci beaucoup l'homme des yeux, merci beaucoup prophète Ngoyi Wangoi. Oui madame Pierre. Donc ve ezali rendez-vous au mutu salana nzambe et tout consort. Ceux qui déjà fait Zabongo. Alors pourquoi tu peux ça une soudine? Ok, merci beaucoup madame. 10 mai
muntu nyonso ayebi dîme. D'abord soki totali na Genèse 14 verset 18 à 19 nazoloba na Bible parce que likambo eza Bible eloba. Bible elobi nini Abraham tango akangoli neve na ye Lot. Neve na ye azalaki prisonnier. Azalaki prisonnier na Sodome. Abraham tango akangoli ye. Tango Abraham azozonga na bitumba ya Kelalordom. Bible elobi nini amoni nganga nzambe liboso na ye. Nini elakisaki ke Melkisedek azali nganga nzambe na maboko na ye azalaki na biloko mibale. Melkisedek azalaki na lipa. Azalaki na lipa na maboko. Oyebi ke Yesu amibenga azali lipa ya bomoi. Na Nouveau Testament azalaki na vin. Ozomon oyebi ke Yesu abongola maye koma vino. Donc Abraham amoni bilembo. Lelo yo lipa eza parole ya Yesu tozopesa yo. Tango amoni bilembo wana ayoki maloba ezobima ya liboso na munoko ya Melkisedek. Melkisedek alobi nini azwa lokumu nzambe oyo abundeli yo na bitumbo kendaki. Première parole ebimaki. Nzambe azwa lokumu ndenge abundeli yo okufite. Nzambe azwa lokumu ndenge olongi banguna na yo pe okangoli neve na yo na basi na ye oyo bazalaki ba prisonnier. Béni soit le Dieu du ciel qui t'a donné la victoire. Bible lobi parole tango yé. Abraham a comprendre que ça na makasi na yete akendaki kolongola bandeko na ye na prison. Abraham et Bible lobi nini abimisi dîme de tout. Dîme ezali par moitié. Dîme ezali dîme eza par moitié. Ezalaka par moitié. Oui. Dîme ezalaka par moitié. Et dîme ezalaka par moitié na banzi ba oyo aza na Bible kuna akoki kotala même na Malachi chapitre 3. Même Mpagano a eu verset à Malachi 3 verset chapitre 3 verset 6 7 et okomati même na 15. Okokutana ke dîme ezali revenu. Ezala makambo ebele ezo compliqué ba bato. Oui. Sur dîme. Dîme ezo troublé bato. Bato ebele bazo kutana ba église était o kuna basenga ka ba dîme. Dîme ezali revenu ezali ndenge nini. Eloko nyonso ekomeli yo. Ozomona. Dîme ezaka ka mbongo te. Dîme ata ndenge ovandi bapesi yo maputa 10. Ya yo droit na yo ezali 9. Oyo moko wana ezali droit ya balevite. Balevite bazalaki na héritage te na Bible. Sur 12 tribus ya Israël tango bakoti na Canaan. Bakaboli kaboli mutu nyonso zoa province, zoa province. Tango tozolo ba levite, il faut expliquer des levites na basala nzamba za lokola nani. Levite azali un appelé de Dieu. Ozomona muntu nzamba bengi à temps plein. Ozomona ba levite bazalaki na musala mususu te. Et que sani na musali ya nzambe oyo azote ya liloba ya nzambe me azana bureau. Et que sani levite ezali oyo avandi à temps plein. Moni ndenge nga na vandi à temps plein. Na vandi kaka Bible na losambo de groupe ya ba levite. Soki yo musali ya yo levite ozui dîme ezanga nzambe na zui. Ozomona. Alors dîme ezali donc na momoko ezali simple ezali lokola salaire ya musali ya nzambe na Bible. Pe jamais muntu parce que Bible lobi nini à celui qui donne la dîme j'empêcherai la Bible nangai j'empêcherai au dévoreur na oyo azobonza dîme ngai nzambe na ko empêcher ozomona ko empêcher banguna bakotela yete na mulili na ko empêcher accident na ko empêcher ba mabanki babebisa makambo na yete. Donc dîme azali revenu même soki bapesi yo transport ya 1000 francs droit na yo eza ya 900 francs 100 francs wana eza ya
basali ya musali ya nzambe oyo azali établi comme le vide à temps plein. Donc ce qui na zolanda musali ya nzambe bien ozoloba ke olobi dim ndenge zawana eza salaire ya ba pasteur oyo baza à temps plein. Ba pasteur oyo bafandi rien que kaka musala nzambe banda tongo tina mais olobi ke dim eza kaka mbongo ya fin du mois te ndenge bateya biso ke il faut osala musala na bureau soki bafuti yo nde oye na 1/10. Donc soki osala raté c'est que oki ko na 1/10 te mais yo olobi ke ata bakabeli yo mbongo ya transport oza na droit ya kolongola 1/10. Si quand on est tout na question moko est-ce que eza obligatoire parce que tozomona na ba église mingi eza bazoloba il faut pesa dim soki opesi dim te tam sous kozala maudit soki opesi te nzamba kosalela yo te soki opesi te donc ezosala lokola imposition moko likolo ya vie ya mutu est-ce que malgré nyonso expliquer biso eza volontaire to il faut tosala kaka ndenge bible elobi merci beaucoup dime ezali volonté te parce que dime bafutaka yango ezali offrande volontaire te dim ezali eloko te ya koloba na motema na ngai nde nasepelaki na bimisa dim non dim ezali volonté na yo te ezali mibeko ya buku mibeko ya nzambe d'abord soki balobi ke ezali kopesa dim par mois abraham abandaki kosala na société ya nani mpo apesa dim par mois abraham azalaki na société moko te oyo abandaki kosala mpo apesa dim par mois oyebi na Nouveau Testament ezana bato bakufa Anania na Safira na Acte des Apôtres Anania na Safira bateki bilanga ya bango moko tango baye mobali aye akoti ya liboso alobi ke na bilanga na ngai Pierre ba disciple dim na ngai yango oyo Pierre atuni ye eske nde dim na yo ya solo ye andimi zoke ezalaki lokuta Bible lobi akufa sur place na Nouveau Testament parce que mutu mosusu akoloba eza makambo ya Ancien Testament soki otalisi ko mwasi na ye mpe ya Anania na Safira akoti Bible lobi nini Safira ntango akoti batuni ye eske dime bopesi reveni bopesi eza ya solo mwasi mpe bayokanaki na mobali ke tobuka lokuta mwasi mpe akufi na Nouveau Testament na Acte des Apôtres ezali na bato bakufa mpona kozanga kopreleve dime dime azali sentinelle ndenge nga namonaka dime aza sentinelle parce que ezali na bandako oyo ebimisa dime te lelo wana bandako wana ezali kaka bana makila esilaka ezali kaka ba accident ezali kaka asombi mutuka wana moteur egripe ezali kaka asui moto wana babotolier yango quelque part ba droguer babotolier moto parce que dime azo empêchaka dime eza force oyo empêchaka mais ezana bato mosusu peut-être opesa dime omoni ekomi kopnaye opesi dime ye asali makambo mosusu voilà dime baprilaka yango d'abord ntango ozwi dime yo nganga nzambe il faut prier afin que muntu oyo apesi dime azala parce que Bible elobi nini de nouveau vous verrez la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui ne servent pas Dieu bon siko ndako ebimisaka dime ntango makambo eye maladi eye incompréhension eye maloba ya yo mokolo ndako koloba nini Seigneur ndako na ngai oyo nabimisaka dime mbongo na ngai ezali ya esila te na l'hôpital kuna mbongo na ngai ezali ya batransfert te na baambulance ndako na ngai ebimisaka dime na Malachi eza verset moko meme mopagano ayebi yango mais sikoyo eza na bato oyo bandimaka koprie koenvoye feu moto tumba bango moto kende me makambo ya dime aboya koyoka yango ozomona eza lokola olati veste me na se olati eloko te ozomona. Ok, merci l'homme de Dieu tout ce qui est pas maman Yvette. Merci beaucoup pour l'explication ya dime. Est-ce que action de grâce peut être obligatoire to veut na Bible maman eloko nyonso ezali na musala na yango eloko nyonso eza na musala na yango okosangisa dime te na action de grâce ke baza ndenge moko bakesani musika ozomona dime aza sentinelle
toke na compréhension facile. Dîme abunde la kabiso. À celui qui donne la dîme, je menacerai. Donc, force ensemble à menacer banguna na yo, il faut longo la dîme na ndako na yo. O pesaka yango pa musali ensemble azana ngolu. Parce que toyamba ke papa moko mususu awa nzamba azala na ye kuna azali na boy ko pesa kombo parce que zama kambo église nyonso yebi. Papa wana basalaki cotisation na église na bango po basomba lopango. Basali cotisation bakomi na bambongo moko boye basomba lopango. Mais pasteur azwi mbongo wana akena yango epa ya magicien ke ba multiplier mbongo. Magicien wana na butu akimi na mbongo ya église. Pensez-vous que Nzambe akopambola bato basemaki to bato wana basemaki mbongo ekei kokweya na maboko ya muntu ya mabe? Zomo. Donc, to semaka va ko semer, d'abord il faut la convaincre que place na so semer et ça m'appelé ya malam. Action de grâce madame ezali obligatoire ya kolobate ke ndenge di meza obligatoire. Action de grâce ezali reconnaissance. Reconnaissance. Dengo vandi boye to komi lelo na novembre au lobby en tout cas nazo reconnaître que bitumbelanda kinga mingi na mbula oyo mais jusque là nzamba bundelinga wana nde obimisi oyo babengi action de grâce mais sur dîme en tout cas soki ndako na yo ebimisaka dîme te soki ozalaka na ngambo ya bato oyo bayebaka makasi ya dîme te na yebite na modele nini ndako na yo okomenacer ba dévorer. Musala Nzambe olobi eloko moko très capital ke église moko basangisaki mbongo mpona kosomba lopango pasteur ake nango ake komultiplier parce que nga nayebi eza na bato mosusu balinga kopesa dîme na église te alobi ke nalinga kopesa dîme na église te maman Pierrette parce que bapasteur bazwaka mbongo wana bazosala nango makambo mosusu olie esala mosala ya Nzambe to mpe ezala salaire ndenge olobaki ya mosala Nzambe mpo mosala Nzambe ntango azolia yango azobika yango ezala lipamboli mpona motu wana alors bato mosusu bapréféraka aye na ye ntango mosusu na église moko ayebi te akoti anzwi enveloppe na ye dépose ake na ye amoni motu na nzela azosenga mbongo azwi aide ye apréféré na ye bongo ke akende kopesa na église sikoyo mpona bato wana bakozwa bénédiction te. Bon, d'abord avant opesa dîme il faut zala na conviction ya koloba ozopesa ngo epai mosali ya Nzambe bapesaka dîme te kaka mpona kopesa nde bapesa mpe na banzela bénédiction ekoya te. Bénédiction ekoya wana ezali na cadre ya babengaka don volontaire donc don volontaire osungi muntu mais dîme eza na baprincipe na yango. Dîme bamemaka yango na ndako ya Nzambe, dîme bapesaka yango na balabala te. Parce que la Bible lobi nini afin qu'il y ait de la nourriture dans mon église. Donc dîme ezali pour l'église na fonctionnement ya mosali ya Nzambe. Mais dîme soki lobi ke ngai moko na bimisi koyo juge ya parti ya koloba ndenge bango basali ya Nzambe bazobebisa dîme ngai moko na bimi distributeur ya dîme place nyonso na kopesa yango ekosimba en tout cas wana okordonne yango mabe loba don volontaire offrande volontaire osungi muntu zamba kopambola yo na cadre wana mais dîme ezalaka mingi parce que Abraham po abimisa dîme eza maloba ebimi na munoko ya Melkisedek ozomona na maboko na ye aza na lipa na nini na vino ozomona de abimisi parce que ayoki parole euti na munoko ya nganga Nzambe parole wana nde epesi esikoyo abimisa dîme de tout. Alors na balabala oyoki nini po bimisa dîme wana sikoyo ndenge olobaki ke dîme bapesa kaka balevite sikoyo action de grâce est-ce que il faut kopesa kaka balevite ou bien okoki kopesa action de grâce na yo na mosali ya Nzambe nyonso sepeli ou bien ndenge nini? Est-ce que okoki koéclairer le peuple de Dieu là-dessus? Merci madame. Merci madame. Action de grâce ezali conviction personnelle ya muntu. Nzambe asaleli ngai. Namoni ke oyo Nzambe asaleli ngai na kopesa action de grâce na ngai epai ya mosali wana. Donc action de grâce ezali reconnaissance
personnel ya entre yo na nzambe ozomona dans nani akoki dans le sens que ndenge olobi ke dim elia makaipa à lévite siko action de grâce nani akoki kolia action de grâce ceux qui nous toisent en action de grâce nani akoki kolia yango par exemple madame ndenge tovandi ndenge papa oyo abiki bayaki na ye na eta ya koma ndenge abiki ya abimaki de kopesa pasteur na ye action de grâce kuna est-ce que ça m'a tu peux passer la Congo na sens wana est-ce que na tuni yo na nga tabuno kande ko so tuna eza malamu ba réalité ba réalité biso nde tonyo kwa mito ya mbika ya grave ozomona ba mingongo ekufi malade bima muntu abiki mais atiki yo oyo nyokwa mina ye na ba veye na kolala na se ake kopesa pasteur oyo azoronfle kuna pasteur oyo akangami na chambre moko kuna pasteur oyo aza na biftek o mosali ya nzambe na bikaki na ye kopesa asalaki nini action de grâce il faut kotala nani asalelaki yo service wana mpona ozongisela ye matondo mais ça arrive aussi otali ke place oyo sepelisi ngai na tatola monene ya nzambe otatoli mais reconnaissance ya koyeba mosali ya nzambe asaleli yo c'est très important ke oyo nde asambeleli yo ntango oboti oke na église na bino kopesa enveloppe bongo oyo asambeleli yo ayikomela ata mai te vraiment nayebi ke bandeko bazolanda biso vraiment ebele liboso ya ba poste télévision na bango bazolanda biso ebele bolanda vraiment émission ezoleka déjà bokoki obenga numéro ya mosala nzambe eza liboso ya télévision wana bobenga vraiment mpona soutien pe ya chaîne balobi bientôt télévision efungama vraiment mpona 100% Jésus donc bobenga na numéro za liboso ya télévision sopoza musika même par WhatsApp par Orange Money mpesa okoki kotinda offrande na yo to pe dim na yo parce que tozobeta lisolo ya dim lelo mosala nzambe azo éclaircir parce que eza na ba question oyo tozotuna lelo eza oyo bato base posaka vraiment mingi mosala nzambe naza na question moko nazotuna nayebi ke église wana existaka et puis bato wana bazolanda nga nakoki kotanga kombo te parce que eza église ya monene eza na église moko oyo nga nazolinga na yeba na comprendre beaucoup plus bango bapesaka dim mais dim na bango bapesaka baza na bacarnet ntango opesi dim bazosignale mais na fin ya année na suka mbula babengi yo bazongisela yo dim nyonso pesaki banda na premier mois sikoyo ntango église bazozongisela yo dim wana yo tant que mwana ya nzambe parce que lobi dim il faut moto akolia yango azala levi donc mosala nzambe oyo aza permanent alors ntango nga nazoya na dim na ngai mpo lobi eza obligation euti na bible nga nazoya kopesa mais na suka ya mbula bozongiseli nga lisusu dim wana nayebi te eza bénédiction na récupérer nini eloko nini eleki wana tanke mosala nzambe omeka mpe kosunga na bana nzambe bazolanda yo bango mpe bacomprendre basalaka mabe to malamu madame oyebi bible oyo ezali constitution ya monene nzambe apesi ntango yo opesi dime mpo nzambe aprotege yo ozongisi lisusu nzambe dime mpo dime wana ekende koprotege nzambe parce que topesaka dime mpo nzambe amenase bitumba na biso nayebi te règlement d'ordre intérieur ya église yango esalaka bopesi dime après na suka ya mbula bazongiseli bino nayebi règlement d'ordre intérieur na bango te eloko nga nayebi chaque église balandelaka bandimi oyo bapesaka dime ça existe ezalaka mpona koyeba fidélité ya mondimi namona verset wana te na bible nayebi yango te pe nakoki kokota na terrain wana te parce que nayebi yango te makambo wana parce que nga tozolobela bible eloba nayebi yango te donc na niveau ya ndeko azolanda biso kuna papa mama ndenge omoni biso na horizon awa ozolanda ngai tofutelaka mbula na mbula toza na posa tobanda kopriye na yo ensemble en direct na ndako na yo ere nyonso parce que kozala chaîne oyo tolobi ke sunga soutenez donc ezali offrande volontaire ya koloba en tout cas mosali wana j'ai confiance ke nzambe na ye akotika ngai te semence oyo nazotinda même na mpesa zuwa numéro 081 503 2293 numéro omoni wana eza na ngai awa ezali telefone na ngai naza na yango ere nyonso banimero nyonso omoni mibale wana tozali na posa biso mpe toteya 100% yesu moni c'est bien tokoti horizon na kolongwaka te
parce que horizon eza nzambe nde atinanga na horizon kekende na horizon wana muntu akopikolanga na horizon aza te ezali bisika toluwaka me nzambe alobi na biso tosomba chaîne donc signal chaîne wana tozosomba teke parce que songolo afongoli télévision eza par rapport ya baprière tozala mposa tobondelaka na yo ngonga nyonso ovandi na ndako na yo ozolanda baprière en direct ozolanda baprière en direct tozali koprier ntango ozali kuna nzambe azosalela yo yango wana tozosenga yo ke c'est possible encore ya na ngonga oyo omeka nzambe bible elobi mettez-moi de la sorte à l'épreuve omeka nzambe na moke nyonso oza na yango moke mpe ezalaka te parce que même 100 francs oyo eza mbongo ebele toza na posa ya sur musala ya efungwama parce que biso moko sur 100% tobundi tozali même na ba 20% ya cotisation oyo tozali kokotize ya koloba to biso pe tokende kuna na ba ministère ya oyo etalaka ba chaîne biso pe tozwa chaîne pona tobanda ko sambela na yo totalement et que la chaîne en tout cas 100% Jésus donc les kamomususu que la te basali nzambe nyonso bakozala na droit ya koleka na chaîne on a côté avec tout respect et considération ya koyeba que ezali chaîne na bino moko mukenyo sozana yango mukenyo so simbi place ozali c'est possible on dit makaka ke prophète oyo akenda kovana na ngomba Zambe pe a révélé que ezali na niveau ya télévision de kuna na kokotaka na bandako ya bato po balanda oyo numéro moni wana soutenir l'œuvre de Dieu na mona jamais mon doit soutenir musala ya Nzambe pe Nzambe atikaye nano na mona likambo wana te Abraham ayebani pona ko soutenir misala ya Nzambe nani ayebi yango te skango toke totali Dorcas muntu asi akufi moye aloba ezate mais bible lobi nini bible lobi Dorcas ase quoi à cause ya misala na kosenga pe olanda nano pe ba témoignage belé ezali kuna mais nano tokomi na niveau témoignage te na zela nano ba question ya ba madame mibale awa donc tozo benga yo pona offrande ya tosomba chaîne wana ezali 100% tope ya Yesu tozana problème ya finance mais nzambe oyo salelaka même ceux qui tokutana na yo te tindelanga kombo na yo na kosambelela yo parce que kaka ndenge tozosilisa émission mosala na nga na koti na jeune oyo na koti ezali muntu nyonso oyo ya kosoutenir ya koloba mbongo oyo natindi ngai mpe ou bien yo moko ye parce que mikolo oyo nyonso nazoyamba chaque jour prière na biso kobanda jeudi wana yebani jeudi vendredi samedi dimanche mais chaque jour nazoyamba avant midi avant 12h okoya na yambi yo ko soutenir kaka biso pe tofongola chaîne tozofongola yango te mpona concurrence tozofongola yango ke toza na ngomba mpona tokóma na ndako na yo tozala na chaîne wana esunga tozalaka na yo ngonga nyonso na lusambo parce que vie na yo ezali kaka Yesu nakoki koyeba est-ce que peuple de Dieu akoki koyeba lolenge nini bapesaka action de grâce est-ce que ça na procédure moko ndenge olobi par exemple que otomboli action de grâce na yo olobeli yango est-ce que okoki ko expliquer peuple de Dieu comment faire comment procédure nini ya kosala action de grâce ou bien feu na yo ba misusu balalisaka mbongo na Bible ba misusu donc eza ba pratique ebele est-ce que okoki kopesa biso formule nini ya malamu o Nzambe à travers ba verset biblique oyo mutu akoki kosala action de grâce na banorme tozali na ba verset ebele okotanga na Marc 6 8 à 11 1 Roi 17 8 à 14 1 Chronique chapitre 29 verset 9 Deutéronome chapitre 16 verset 17 2 Rois chapitre 4 verset 1 donc ba verset eza ebele donc ba verset eza ebele eza ngonga ya télévision
talaka kasiko makambo ya tele ya télévision ko futela soki ezalaki ya biso moko mbele tokeiti ça c'est nyonso kolemba. Ok, tozoki ma vraiment si matango, tozoki ma si matango parce que télévision eza ngonga. Naebi ke boza ebele bozola na biso parce que tozoki ndepona na to chité pe na prophète Moïse Wangoye. Alors avant de continuer encore na ba question na biso ngai na maman Yvette Malaika, tozoki na sima régie kuna to landa ba témoignage comment elle est kaki na 10 jours. Ndenge ni bato o ba yaki na 10 jours na état moko critique et puis babiki, bato ba yaki na ba maladie babiki, ba yaki na ba problème babiki. Vraiment de kozola na biso landa na ba témoignage et puis on se retrouve tout juste après. Koki tango koki hotele manankembo tamba makomi maloba na mboka ya mama nano malade bandaki ndenge nini avant papa atatola malade bandaki abandaki liboso na malaria ebandaki ye mwana asali ye perfusion po tosala examen balobi aza na 3 plus ya malaria ntango basali perfusion baye kotya ye mai mbala misato malade ezosila te tokende ye na hôpital moko na Kikole kuna bootiki nkole tokoti na komini ya Nsele na komini ya Nsele sikoyo tokende ye na hôpital moko eza na Nsele kuna bayebisi biso ndenge eza wana papa esengeli bakotisa ye na quarantaine batia ye essence mpo ndenge eza wana maladi ndenge azobela esengeli azala ye moko na isolement corona azala na isolement biso totika ye bango badocteur nde bandotala ye biso toyebi te ezalaka bote maladi ndenge ni moto akobela batika ye moko esengeli azala na bato bazokipe papa alobi mobali ya mwana na ngai ayebi papa elobi ke te ngai nayebi paster moko abondelaka mpona bato papa ndenge eza wana aza deya na kati ya koma o papa bandaki koloba lisusu te oyaki na ye lolemo ya kokanga miso ezofungama te azoloba lisusu te memi ye na mokongo tomoni kaka atikali kaka na motema kaka nde moto ebandaki kobeta ye moto azoloba te maboko esi elembi lolemo ekiti asali na AVC AVC maboko esali boye azokoka lisusu koloba te nde mobali ya mwana na ngai papa aza wana nde alobi tokende nayebi paster wana tozokende to papa akobika kokufa te nde yango toyaki awa ntango toyele même jour papa alobi na biso alobi papa Crispin fongola motema kolinga totika bana na wana bandeko no baza na susi na yo bamona yo lingika kokufa nde maloba nalobaki na ye kokufa te nga namoni yo motema nozoloba kaka nakende pasi eleki kokufa te siko papa abondeli mpo na ye lere abondeli mpo na ye ezaki le même jour le jour wana abikaki nano te azali kaka na koma toke bapesi biso na permanence bapesi biso place tokomi siko na deuxième jour papa ye koganga Jésus agangi mbala liboso abengi lisusu Jésus mbala misato ya mibale ya misato agangi Jésus alamuki mbala moko tanga alamuki abandi koyemba yawe ozali nzambe kitaosa yawe ozali nzambe wana nde mokolo abimaki na koma awa na ngomba bon na deuxième jour namonaki boye na ye na mokongo papa Crispin na koma omonaki nini eza makambo eleki na 10 jours oyo lelo ezali le 15 oyo tozoclotire omonaka nini na koma omonaki nini na kati ya koma ezali bitumba eloko esalami eza deuxième fois toujours bitumba basala nzambe na baboti na bitumba ya bajalo kaka mosusu sikoyo awa obandaki komona nini mikolo oyo ntango obandaki komona te kotala te ntango nazomona eloko moko te nini te nazomonaka bato pembe okomaki deja komona na bato ya pembe bisa kopanga eloko te nasi na nsira yo mpona vi na nga sikoyo olobi nini na nzambe afungoli na monoko yo mokolo oba na nzambe oyo atelemisi yo oyaki bamemi yo na mokongo na eta ya koma zambe oyo apikisi yo awa na ngomba mpe bouti musika zamba pambola libota na yo bamemi yo na mokongo ti awa papa nyonso ezali mpo baavantage na bango bokumba ye epa ndeko na ye mosali ya nzambe basila te baza yo mpe ozali mosali ya nzambe nani akokufa te ifo bokende na ye
bakolakisa bango mitema ndenge toza boye mais là étant biso tolembi le temps que nzambe ayebi ngai ayebi pasteur abikende kuna na tala réaction na ye okobika olobi nini papa Crispin alobi koyo telemi église elingaki katambangu ke bebimi na ngomba olobi nini papa eloko ezali ya liboso remercie nzambe après ndenge nali awa ezali tere ya moto te eza nzambe alléluia alléluia alors il y aurait un bon jour nzambe akopesa biso numéro baadresse eza tokobengana kaka na koma kobomona ke wi ya nzambe ebundisamaka ya satana ebundisamaka te amen nakomisi nzambe mpo malgré papa bande kobela malgré akote na koma toperdaki espoir na biso te pa nzambe tozalaka na espoir tobaki ya kobika bato bando moni deja sa kufi na mutuka toya tokamu na mbutiage bato bazotalatala mais biso tozalaki na paniki te tozalaki na bolingo biso nyonso tobeso tokomi kuna ka papa obika donc mutu nyonso azalaki motivé mutu nyonso azalaki na foi tomona yo nanu te toyebi yo pete mais na témoignage oyo petite sœur nanga mobile ne amona na télévision bamiracle oyo asala bamiracle oyo nzambe asala na esika oyo nde biso tondimaki mais tant bayebisi ya biso toya awa malgré nazali na doute mais nakomi koloba na bite tosambelaka papa esa biso au-delà de tout eza nzambe donc minganga bisika basuki ya nzambe kobanda tokende kuna atazwi tonga te atazwi eloko te so tokomi kuna akobika kaka nde ntango tokomaki awa papa ntango alobi bongo ngai azalaka convaincu ke papa koretenir biso awa tokosala mabondeli ya kobengana biso te tokozonga te risque wana nazwaki kameme omonike naza malamu amen na église mosusu bakondima te moto ya koma na ere wana amen nde tozalaki na kondima biso nyonso tobakika papa kobika aza mosali na nzambe asalelaka nzambe papa azalaka motema mabe asangisaka mutu nyonso na bata quartier donc alesaka mutu nyonso nakumisi nzambe makasi parce que papa biso malgré kote na koma ando oyebaka kombo ya Jésus amen ata sutuki osutuka Jésus ya bakoko te asutuki oyebisa bino benga moto malobaka te leki auti na pongi amoni révélation malgré kokobimisa maloba oloba te azoyebi biso moto benga moto omona bobanzi moto so bobanzi azwi kimia nakumisi nzambe mpo ye nde apermetaki biso batamo be tozangaki abonnement totikala eka na horizon 33 yango nde tobandaka kotala chaque jour et nuit même suku bandeko na oyo esanga yango oyo émission olandaki yango deja répéta yango esunga bina talaka zoka nzambe abandeli akoprépare ngaki so problème ekomi tokende kaka kuna nzambe asaleli nga nakoloba ebele outaki unano wapi nautaki njili nabelaki misu tension ya misu tension ya misu nake na docteur balobi tension ya misu soki ezalaki cataracte bakopere mais tension ya misu baoperaka te donc tala kuna papa na ngai akomeli nga kisi abi oza condamné ya kozwaka kisi oyo ti liwa na yo tension ya misu abi soki onéglige ekopesa glaucome ti ekopesa yo cécité donc okomi aveugle fallait baopere antitanaki na gastrite na hémorroïde mais natali ngabi te nakende kaka na ngomba koya ayaki ne okuta pe retraite papa bikota na retraite 10 jours ezosila lelo tozobanda 4 jours nde jeudi oyo oui nalaki chaque jour fona mela ibika obie diclofenac mpona badouleur na mokongo kovanda mpasi kotelema mpasi depuis nakotawa nabwakisa ibika mpe namelaka yango su te lelo nde nazali douleur wana nasantaka yango lisusu te en tout cas oyo andimi te c'est-à-dire andimelaka ne nzambe te nde nazala estomac esila depuis nakotawa gastrite esila tokanaki komela chaque fois polygel souvent polygel ezanga te na ndako mais flako polygel moko nakotaki nabi na komela yango su te ti lelo eza wana gastrite esila hémorroïde esila douleur nazalaka nango na mokongo ekei misu nayi komona bien te soki nakangi kuna bandako kuna na komona te mais nakangi liso na komona bandako kuna moni yango yango nakumisi nzambe wana ya papa ngoi wangu zamba pambola utaka njili nautaka njili zamba pambola yo eloko emamaki ngai papa nabelaki avc makasi ndenge naza boye nzambe kaka
na belaki ndenge bato babelaka ekomaki nazoyeba bato te nazosala te nakomi koloba makambo mosusu kosuba kosala babesoin nyonso na kati ya bilamba sans komiyeba leki na ngai ayebisi ngai yaya nazomona nani chaîne moko ezoleka na télévision zelena natyela yo se tokende kuna atyeli ngai tuyaye kotika ngai tomoni awa ye moko moto ayaki kotika ngai ayaka te ngai moko nalobi te ye aza bien ngai soki nalandi ye nakokufa ngai moko nafongola nzela ngai moko nakomi koya ngai moko akokoma ta tulinga yaya omatakisi na kumwenza ndenge nini otambola bakutu bien te okendeki koyeba esika ngo ndenge nini ngai lobi nzambe kaka nde akambaki ngai tile wana bamama bandeko nalalaka te na chaque jour nalalaka te mpo nalala basombela ngai kisi ya kolala basombeli ngai kisi mpo nayoka ata apeti nalia ata moke naliaka te ponge ezalaka te banda ntongo ti butu natalaka na ngai 2 heures 3 heures nazotalaka montre te 6 heures ntongo etano boye naza kotala kaka boye banda nayaki awa 2 jours 3 jours nazongi boye balobi akendeke kuna mpo alala totala ndenge akolala naye boye tozosolola na bango nzoka nasi nalalaki bakomi olinga ngai mama malemba lui asalali ya balobi eza ya solo alali mpe eza ya solo botika yale batiki ngai ntango nalamuki na biso yango bomoni nalali balobi eza ya solo kendeka kuna eza ya solo olali AVC yango Alléluia. Kitisa tombola. Naliaka fufu boye te docteur alobi estomac na yo eza neti ya bana mike eza pete ndezo sala yo motema mukuse koliaka fufu mingi te sikoyo nazolia fufu ata boye Voilà. nakomi kolala pamba kosalela bango fiere na pongi ozosala bango fiere na pongi olobaki nazolala te botika nalala tanga makoki tango ekoki otelema na nkembo otelema na nkembo tamba makomi. Eh bien, merci. Nous sommes déjà de retour dans 4 ambiance et émission Oyo Bozo la Dabiso. Ensemble, dans l'homme de Dieu, prophète Ngoi Wangoi, Moussa Nzambe Oya Tika Ville, Ayane Kovanda na Zamba. C'est pas facile, hein? Otiki no nyoso, otiki na yo ba jeep, otiki na yo ba garde corps, otiki nyoso, olobi non, ainsi dit l'Éternel, toyo kanano o Nzamba lobi, aye Kovanda na ngomba. Tela ndenge Nzamba zo visiter batu na ngomba. Batu wana bozo mona na ngomba ba utaka musika. Eza pendenge yo ndeko zola da biso koki kolongwa pe place ozali oye. Problème na yo umeli ovandi na canapé ozotela biso ozosika. Ozotela biso zo bana koki na ngape kokende kimwenza mission musika. Mais oui, soko sali sacrifice te ya ko déplacer nanu déjà pokoma. Alors obika ndeni. Sale effort, longwa koma awa na kimwenza mission. To soki po obitenga na soutenir Mosala Nzambe, nazotinda kombo la nga Mosala Nzambe prier pour na problème boye ngape na lingina contribuer pour na télévision. Parce que tant télévision nezopela, naza na problème na simbika kana binzambe souviens-toi, ngape na contribuer ki pour na télévision. Mosala Nzambe kobonde la tinda na numéro oyo eza liboso ya télévision. Na benga Mosala Nzambe bosolola. Azaka na secrétaire te ayambaka ye moko. Vraiment bokozala jamais dessus bandeko na ngai. Oyebi malamu ke Bible lobi c'est l'œuvre de l'Éternel qui te bénira. Bible pe lobi ke yo na bilanga ya Nzambe, Nzambe na ndako na yo. Offrande par exemple ndenge tozo senga yo ke tozo linga tofongola chaîne ya Mateya. Chaîne ya Mateya, bayembi ya nkolo, donc chaîne kaka makambo ya Yesu. Tango tozo lo bayango ezali coordonné na musala. Tozalaki na yo awa toleli makambo ya tokotisa mai lelo vandimi bango bazomela mai ya régie des eaux bazo yo muntu nyonso ya kotiza na yo ki ata muntu moko te ki aleli côté ya ba offrande d'abord ndenge tozoloba ozo bonza te ke o bonza boy parce que même ndenge ozali kolandanga naza mosali ya Nzambe na tia condition ata moko te pona koyamba moko na moko ayebi ezala
nyonso oyo ngolu ya nzambe azobikisa bato ngolu ya nzambe azokangola azopesa bato bana azopesa bato bavoyage soki tozalaki na bafacture ya koloba kosenga mbongo mbele omoni biso te koleka na televizio to bana kosenga secours ya offrande mpona tosomba chaîne donc tozosenga yo avec bolingo ya solo toyebi ke okokonte te ya koloba nakenda kuna ba escroka ngai nakenda kuna na bonza na mona eloko te mais nazokota lelo oyo deja na minuit oyo nazobanda jeune ya si jeune na yo tindela ngai si jeune na yo wana tokolonga tozali na ngomba ya kimweza mission tango tozote ya yo awa ketola toza na posa tote ya Yesu Nzambe nde alobi ke yo pe oza na mbongo moko me mbongo wana eza juste ezali bien calculé moyo obimisa meme moko eza te me osala effort ya koloba makambo ya Nzambe ezali kaka etambola kaka na basacrifice makambo ya Nzambe na Bible oyo na mona muntu moko te alonga bitumba sa kosalela Nzambe na mona muntu moko te naza na Bible oyo depuis âge à 13 ans ti lelo oyo nakomi mokolo boye Bible oyo na mona muntu moko te alonga sans offrande sans service ya kosalela Nzambe en tout cas sala nyonso na mona na Bible mwasi ya ndumba ya réputation ya mabe mais ayambi basali ya Nzambe ba espion abombi bango Jericho bandako nyonso ekweya ba miraille ya Jericho ekweya sauf mwasi ya prostituée Rahab la prostituée ndako na ye ekweya te pona ko soutenir basali ya Nzambe na mona na Bible na tango ya Yesu mwasi akoti na parfait ya albâtre parfait le plus cher aye afongoli yango apakoli makolo na Yesu Yesu alobi ko banda lelo masumu na yo nyonso esili banzela na yo efungwami vie na yo échanger place nyonso kotelema kombo na ngai kozala na yo donc ezali na nzela ya kosalela Nzambe okofongola bakadena okoklotirer année oyo na esengo ne crains pas ne doute pas tozali na posa ya kaka ndenge mama journaliste Mireille Pierrette ayebisi yo alobi na tango chaîne ezofungwa makotia kaka maboko kuna ke Seigneur j'ai contribué pour na liloba na yo j'ai contribué na yebi église te na yebi makambo te ke nga naza ya boye nga nasambela ka boye Nzambe azaka moko toza na banzambe 50 te ezali ka ba dénomination ya ba kombo nga nasambela ka boye nga église na biso ezala ka boye nga église na biso ezala ka boye mais soki totali malamu lo les akaka moko ezali na lola moko te ya Nzambe ya soki ya église songola zaka na Nzambe na mapata na ye Nzambe ya boya zaka na mapata na ye Nzambe ya boya zaka na tozaka na mapata moko yo les dieux oyo avandi na lola Nzambe wana azamoko atako tozali na yo na église moko te fais-moi confiance que na kobondela na kofukama mukolo oyo chaîne oyo ezofungwama okotatola munene ya Nzambe. Donc tozana kimweza mission prière ezobanda jeudi vendredi samedi dimanche kaka ndenge oyebeli programme na minute oyo toza dans les besoins to fongo la chaîne biso pe tote ya la chaîne na biso. OK, merci beaucoup Mosala Nzambe, merci Bandeko Balandi na yebi ke bozala ki vraiment ébélé devant ba poste télévision na bino pona kolanda émission kitoko oyo pour ezala ki vraiment présenter na votre humble servante Pierrette Bachine de PHB na maman Yvette Malaika lelo vraiment tozala ki ensemble tozala ki vraiment liboso ya prophète ngoy wangwa pona mituna oyo bouti koyoka na yebi ke bosepeli partout bozola en tout cas bobo sanate ko benga Mosala Nzambe surtout vraiment pona makambo oyo etali appel azosala pona chaîne babisunga Mosala Nzambe nde okupambolama benga na numéro za liboso ya télévision okozwa epi bokosolola vraiment nyonso ekozala pona lokumu ya Nzambe topesi bino merci pe tokutani balasima tamba makoki tango koki hotelema na nkembo tamba makomi Namitiki na maboko
Kolona momo na yo yawe lelo motema na pesi pesi maloba koloba ibanda na yo sekufa na yango ngai na ye na mitiki Zambe na momo Zambe manga Omanga moenge bene